te. Ofingi papa Hervé mpena ebemba papa Hervé, bakokanga yo. Ofingi ebemba Fally, faut bakanga yo. So tomona mpena azomérite bakanga, mais kobeta eza mabe. Siko c'est ça, basi to bakokende baétranger yango, basalaka musique ya bongo neti ya Ferre, batika teke nazwi trophée na. Oui, c'est bien, mérite ya tokoboya yango te. Siko ozwi trophée mpe na nini? Donc aya mpe na mambo batrophée yango mpo bayebisaki biso ke le seul moto epesaka trophée eza SNEP ya vrai. Koka bawara soko awa alekaka awa, abike le seul nini organisation epesaka trophée ya disque d'or, disque d'or ya SNEP, ya SNEP. Mais oyo bauti ozwa, so disant bazwa soki na Centre de formation de la musique, donc bamo basali, bapesi yo platine, bayeli biso après avoir kofonde Fadam Ferre Gola kwesa yango, bafonde soki CNM, Centre national de la musique, bakomi acollaboration na SNEP. Bato lokola ba imbécile ya Fally, non, nga na oya nalobake Ferre na mitu aza danger koleka Fally. Ferre aleki Fally na koyemba, Ferre aleki Fally na kobeta barumba. Oui, na atala ba imbécile ya Fally. Fally azaki zeng Fally, non non, nakosala yango te. Mais soki esali mpe ke un mosusu bureau ya Fally eporter plainte na problème, ça n'engage que lui. Liverpool oyo incité Fally, aza pas responsable. Malobela Ferre. Même soki même te pambo so alobela Ferre, nga mpe neti nga neti alobela Ferre, be Ferre ayebi nalobelaki te, naza fanatique, parce que biso baoyo tobénéficia mbongo Ferre te, me tobénéficia musique na ye. Kosala déjà mwa banavette ou soit kosala kosolola solola na bato bapesaka badisque wana pour que le 24 juin ye mpe atombola mwa disque d'or. Balobi. Oui, bawario balobi. Papa, balobi. Babi osolola mpo ye mpe atombola mwa. Ferre Gola so asala bapese na batefa, nga asala yango kala ntongo. Ferre Gola atiana miziki liboso, atiaka banini na te. Babi akomo coopérer na batiktok. Jamais. Mpona bizorbi wana ndenge eza lisolo asololi, bobinaka, bosala boye epermettre. TikTok yango moko eacceptaki Ferre Gola. Bon, je pense pas napesi fe nanga quadre mbote mutu tomoni na batiktokes yango mingimingi afe na biso quadre eza Ferre omoni da photo na tiktokes moko so tiktokes so nini yango te. Eza bato mpe baosala bavideo yana, bachallenge yana, eza bato normal azalaka ne TikTok, mais aza ne tiktokes te, papa, jamais. Ferre Gola asala musique bongo te. Ezala sona oyokasi TikTok mobima baka bagolwa so asoya misu na tiktokes moko, akozala ne mpe moto ya ngambo aya oteka oyo amoni tiktokes, oyo amoni ke Ferre Gola soli na ye pour Ferre Gola lelo impose challenge na. Sambara kolima zapata bina kolikobo, sambara kolima zapata, vraiment bosabone. Sambara kolima zapata bina kolikobo, sambara kolima zapata, MGTV ye, sambara kolima zapata, mami mami wanza yoka mama mami wanza. Dani Timanga, vrai noko, vrai tonton Solabe, gauche droite te, alata na pantalon quoi. Au moins. MJTV, vitesse wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Bienvenue comme ça dans votre chaîne MJ Télévision et surtout dans votre mission Analyse Populaire où ils a présenté les lois par Dani Timanga Balobi. Aujourd'hui, on doit parler de cette affaire injure oyo moko ya bagaulois afingaki Fally Ipupa, et puis tokobeta masolo ya stade de martyr ya Ferre Gola, tokobeta masolo ya Denis Lessie, ndenge nini akomatraque toujours stade ya Ferre Gola avec l'un de Gaulois oyo toza na ye na plateau. Merci comme ça na mama Mami Wanza, la première dame de Orléans, namoni mbala moko boye papa Micha Micha de Paris, et pourquoi pas mama Margaret na Sanza de Brin, namoni ba mama Valérie, mama Yvette, ba mama Émilie, hein, donc on appelle bino bambote. Donc bango balingaka boye tokende nanu na vif actualité. Olobi ke Ferre Gola azwi trophée devant Booba, trophée yango azwi ndeni? Trophée ya citoyen d'honneur, papa, na bwake. Voilà. Donc citoyen d'honneur, c'est-à-dire quoi? Na soirée wana, Voilà. na Booba azalaki présent, tous les musiciens africains babengisa bazalaki présent. Sikoyo moto azwi trophée ya citoyen d'honneur, c'est Ferre Gola, parce que amemaki musique liboso. Voilà. Moni mamosusu olobaka, moni eloko mosusu olobaka, totiaka nano batrophée liboso te. Voilà. Tozala bato kwa bapapa Tabu Ley, bapapa Wemba, papa Wemba na disque d'or te, hein. Azwa nini, azwa disque de nini te. Mais aza lelo grâce musique lelo ya reconnu parce que na bato wana. Totia na musique liboso. Toka te ke totie musique na nsima, totie bato fe liboso, tosenga bato excuse, toyemi mabe. Ferre Gola prouvé devant le monde kaza grand. Est-ce omoni photo na Buba? Est-ce omoni photo Ferre na Buba na ba réseaux sociaux? Mais apparemment pe photo yango ekoma okanga. Te, te. Tosoka pe pembe bagolo lere bokendaka Ferre Gola pa koma okanga ba photo, je crois. Kasi il fallait approuver biso to bomoni kazaki na Buba na Côte d'Ivoire, bomoni photo na Buba. Ferre Gola akende no musique. Akende no ki trophée, ta wala trophée te. Aki pe na temps quand même so akoka pe luka na luka Buba na kanga photo. Loba makambo ya trophée eza pona koloba. Te nazoya wana. Te trophée pe important. Te trophée, trophée na Dani, trophée faut za complément. Eza mérite. Oui, il faut za il faut na deuxième position. C'est-à-dire quoi? Il y a na deuxième position. Oyebi na mboko to ba FMI te. Malgré papa bakufa na festival na mais toyeba yango te na mboko koma na FMI nde celle c'est grâce à Ferre Gola. Lelo ba Congo ba FMI Ferre festival mo ya na Côte d'Ivoire FMI grâce à Ferre. Ferre me mena musali boso omoni ke Buba beti playback première fois ba Ivoire ba Buba bima. Ba lingi Ferre beti live bango to Ferre beti live meilleur live ya Ferre. Aki na performance ateka kongo ndinga bien après trophée landie. Mais to mona mission mususu oyake aya na musique muke. Aya na musique muke trophée bele abando yemba na soirée ngo babengisa za trophée amosenga to excuse pona ngongo. Mais si pour soki étranger za na ka mo tabi mais o ba aye pose mérite, mérite pour pour yemba. Mais ko yemba ngo yango yo okomona ba mosenga excuse pour ma voix na kati ya salle mais fait go na maintenant musique. Aboyaki ni photo na parce qu'il capable de photo na Buba. Elle aime sur photo te. Mais Buba s'il a rien qui est normal pe. Te Buba yo Buba Buba. Buba s'il a mboko. Buba pena pena ba telemisi Buba ba telemisi ba ba gimsi to banani Buba. Buba za minso zo pese. Asila po agina faire. Ayoka na lisu. Asila po agina faire. Kasi. Mais Buba Donc, pe voilà to yebi. Malgré faire ningi asali numéro 1 ningi seko le kabo mais Buba beta ki pa frappa ki di. Ba voya ba mi ba nze mone malgré ce que to faire petite performance non na na pour to beta des concerts. To beta na budget to na Bouaké. Na Côte d'Ivoire faire petite performance na na Bouaké ce ko ba linga ka faire. Parce que tout le monde, tout est comme musique, on peut bien papa. Na to pese exemple moko. Lelo papa Wemba, ba petit na biso taboulé, ba papa Rochi, ba papa nani, ba Pepe Kale Mpanya, ba tiaka na musique liboso. Taboulé azwa trophée te, azwa disque d'or te par exemple. Azwa nini nini te, mais a comme ça musique na biso esika ekomaka. C'est-à-dire quoi, musique na biso, ba ba exemple la faire rigola. Tout le monde musique liboso parce que ezana na ke ezala miel ke étranger, ezala kingana, ezala kingana. Ba ko teka, ba otana Congo. Pour le soki opolika kobeti mabe ba otani. Ah mboka ba faire rigola. Eh bo bo fingisa faire rigola te. Yango faire rigola mag musique. O ba fingisa faire rigola te par rapport ya ni. Par rapport ke boyemba ka bien pour Congo ba moi Congo na biso ba non table ba be te na ba disque do ba nini te ba be non na koyemba. Ba be ke na ninga te ka musique. Ba be te ka soki nini boye yango to bo kende boye ba yemba ka bien. RT devant public bo senga excuse te bo excuse pour na voix je suis un peu malade. Faire rigola to kunda leki na ye papa. Faire rigola François liki golo be ngoti. Aleli chaque jour alela mais akoyemba na budget ta la voix. T'as la voix, t'as l'élé. Et là, on peut dire que Moussa est battu, fait Ah, rigola. c'est C'est ça. qu'à l'élé, elle n'est pas Guigola. Eh, papa, eh, papa, tu sais qu'avant, saute les padres, c'est Guigola, que son âme repose un peu. Les padres à Kondi, saute un muscle, on va monter sur la chaque jour. Mais t'as la koye, t'as la voix, Bimisi. T'as la voix, mais moutou, nous sommes, moi, quand même, sous fèvre salé, car il y a jour, moi, comme sur les notes, vous voyez que sur l'élé, vous voyez kauka. Ce qu'on est pas de, il y a les padres, c'est la musique naturelle. À ça, musique n'est pas ça, la musique est éjaculation précoce, pas mon nanga kaka. Oui, c'est bien qu'on soit Éjaculation précoce. Eh, musique maman, et ça, le musique précoce, au sein et l'autre, moi ça au boyot. Oh. Oh. Et comme il y a lelo, lelo, la bouka, lelo, lamba, lelo, sili. C'est qu'on est pas dans ça, musique à makila. La moni, ndeko na ngai, la pese ba mot. Vous comprenez? Ce que c'est ça, parce que toi, que les étrangers, en gros, bah, ça, la musique ya bongo. Neti ya ferre, bah, tika, tika, na dit, te refaire, na dit, oui, c'est bien. Et, mérite, ya, toko boya ngote. Ce que je trouve, font pe la nini. Non, ya pe la mambo, bah, trop fort, moi, hein. Pour ba yebisaki biso ke les seuls moto epesaka trophée eza snap ya vrai. Koka ba wara soko ba wara le kaka wa, abike les seuls nini organisation epesaka trophée ya Ya vrai, disque ya d'or, vrai, disque d'or ya snap. disque d'or, eh, voilà. Ya snap, mais oh, ba auto zo so disons, ba gens soki na centre de formation de la musique. Donc ba mo ba sala ba pese platine ba libiso. Après avoir fondé Fadam, fait go la koista ba fondé soki CNM, Centre national de la musique, ba komi a collaboration na snap te. Ba ba ge ba, ba disque d'or non so ba, ba musique congolais ba zo ya ma faux, ya ma bata. Les sept disques d'or originaux za snap. Le roi wana pe snap ba pesi te, c'est que ça pe ya ma bata. Oh. Les seuls trophées à bien au ba congolais ba linga, au ba congolais à vrai ba CP les as citoyens d'honneur à faire rigola. O zongo devant ba buba, zongo devant ba miss africain ba Mais eza moi symbole moka ya micro boy ba pesi faire Kasi rigola. Ba pesi ye po, Eza bo, azaki ye moko. Ah, C'est ezalaki to mona piste, Azaki ye oyo moko. bato ba oyo. Papa, akunga be citoyen d'honneur de la soirée de la non, non, bani, d'Afrique. De l'Afrique. Oui. Parce que ba yaki, yaki Coupe d'Afrique ba sélectionner ba miss africain papa. C'est Ferre Gola qui a présenté Congo. Bato mosusu bamona yango eza yango bilo moyen. Te off mpo babengi bango te, bamona yango mike. Dernièrement, Ferre oto trophée mona Brazat, ifayaki mpe bato ya ngambo bazwa to bazwi te, faya bazwa, mais non, babengi bango te. Bakomi wana eza trophée afro, azwaki meilleur musicien de la rumba na Braza, je crois, na afro koko so afro Congo boye so bilimo trophée mwa bongo na azwaka na Braza. Ntongo bango bazwango, bayo ndima, bayo valide yango. Sikoyo na soirée wana, toseba Kongo na tosepela. Ferre azwanga na coupe na mboka devant, bazwanga devant Coupe d'Afrique. Ferre azwanga sikoyo na coupe, azwanga biso na na trophée ya citoyen d'honneur oyo mpe totali mpena so totali bema jomaki oyo amérité ye. Performance. Balobi Ferre Gola aza kosala déjà mwa banavette ba, ba, soit kosala kosolola solola na bato bapesaka badisque wana pour que le 24 juin ye mpe atombola mwa disque d'or. Balobi. Oui, bawario balobi. Papa, balobi. Babi asolola mpo ye mpe atombola mwa. Ferre Gola so asala bapeseli na batefa, asala yango kala ntongo. Ferre Gola atiano miziki liboso, atiaka banini ena te. Babi akomo coopérer na batiktok. Jamais. Mpona bizorbi wana ndenge eza lisolo asololi, bobinaka, bosala boye po epermettre. TikTok yango moko eacceptaki Ferre Gola. Bon, je pense pas napesi fe nanga quadre mbote. Mutu tomoni na batiktokes yango mingimingi afe na biso quadre eza Ferre. Omoni da photo na tiktokes moko so tiktokes so nini yango te, eza bato mpe baosala bavideo yana, bachallenge yana, eza bato normal azalaka ne TikTok, mais aza ne tiktokes te te, papa, jamais. Ferre Gola asala na misika bongo te. Ezalaka sona kasi TikTok mobima baka bagolwa so asoya misu na tiktokes moko, akozala mpe moto ya ngambo aya oteka oyo amoni tiktokes oyo amoni ke Ferre Gola solin pour Ferre Gola lelo impose challenge na mboka oyo. Tobanda na bizorbi normal, toye na bizorbi ya malembe, toye na bizorbi ya téléphone edécharge. Sikoyo bazela, sikoyo bazela, sikoyo challenge ya Stade Martyr, bizorbi ya Stade Martyr. Mais ti lelo Ferre aobanga kaka kobimisa dynastie ndende. Te, ah papa, Ferre Gola par rapport aomonaka terrain eza na mwa yiki. Ferre Gola mboka kobanga nani? Tosola nanu vérité, akobanga. Ezowumela po anini? Papa, moi bino sikoyo yoka. Solo nango pembe no bato baotala biso. Moi sikoyo moi nangi na biso moi Ferre, Ferre lelo ana retard bawera nsoni ba JB Piana na ba bana ana retard mpona bana 4 x 4 parce que azalaki na bango. Ana retard bana to bango nde babimisa. Ferre ana retard nde ya bawera na ba JB atela atela. Bavie bakokoka te. Nani? Eza bango na. Te, nga bana sasi tozwa na Martyr. Ferre Gola ana retard ya Stade Martyr ya JB na Wera mpona 4 x 4, je pense bato babetaka ya deux personnes, oui. Po abetela na Stade de Martyr, nzala wana wana eza kala ti. Te, na bato bazalaki na bango, oui, yango nalobi te. Moni, yango nalobi boye, mo na 4 x 4 Ferre azalaka na ti na abeta na 4 x 4 da stade JB na Wera. Parce que Ferre azalaka na retard bango mibale, oui, ana retard ya bantimba te, ana retard parce que ya 4e génération osenge ba 5e génération ya bana na te, papa. Ferre Gola 4e génération ayema na baJB na bawera wana. Misu bana bamisu batinda bango bakeoka misu baboya so obimi obunga bao baganga. Lelo Ferre Gola na retard na bango te, ana retard bawera so na baJB Mpiana. Fai siko abeta stade, ata siko avise stade na bango, avise bastade mabe mabe na bino bauti obeta te. Ferre avise bastade na bango mpe mpona pour vente information. Lelo so baFerre Gola babanga so minzanizastika, babanga par rapport a nini? Tozwa no bomona ya danger, zwa générique na bango, naloba yango ti zwa générique na bango ya album bango, omona yake babimisi biso tobanga. Zwa na bizorbi lelo chanson dansante, napesi bino file mbote. Lelo chanson dansante lelo mpenake batie mpenake bu tobina, botya nini? Botya baformole, botya soki mosu auti minza so climatisation, soki ventilateur, soki nini yango wana, papa na biso so basi basenga bizorbi elingi eza ndenge moko. So Ferre misa barumba na moko, barumba ebele boyoka engai ebeta te. Soko tan Ferre apesi bango tan babeta, moni mabe obomona Ferre Gola mabe atiki bandeko babeta nanu, mais bake badynastie kala mingi te ya papa. Oke pi bebimi ya sans kosignaler pi bastade de Martyr. Ferre Gola asala makambo te kala yo mwasi. Ferre Gola alandaka Ferre Gola na nyonso akosalaka ya corrompre, asala bon soit kocorrompre te, mais amise mbongo na ye, asala boye po azwa bameki nyonso bato bazwa, mais asala ni musique ya naturel, asango malembe malembe. Bopesa temps, bomona dynastie volume 2, peut-être bokojuge bino moko, bocomprendre qui est vrai, qui est faux. Qui est vrai, qui est faux, olobi très bien. Mais toya na ona problème oyo, on dirait bino bokomi so bokoki osala bapub na bino na stade, bokomi kozwaka kombo ya Fally Ipupa, bobanda kofinga yango bino mpe bagolwaka. Omoni nani yango asali bongo? Oyebi moto asali, papa. Non, moni Liverpool, Liverpool aza tozane te na ye na comprendre. Toane mama moko mais papa moko te na ndenge ya musique na ndenge ya gola. Biso nyonso bagolwa, mais toa mama moko mais papa moko te. Nga na loba ngo ni. Mais papa yango. Te, mama nde papa eza mafinga. Ah. Eh, donc mama mama kabwana papa, papa na mafinga, kabwana na mafinga. Ah. Le padre aleka na TV te afinga mutu. Biso bagola, faut tolanda exemple Ferre. Donc mama na biso nde Ferre, mafinga nde papa na biso. Donc Liverpool, ozwi habitude ya papa na bino. Papa na bino eza mafinga. Ata kusera basankara yango na bablaise élément ke JB na Wera, jamais namona Sankara dekuta aleka alobaka imbécile ya JB. Pourquoi yo mo ntango soki osala bon, bani bagaulois, or toa na mama moko ki Ferre Gola alobaka te, afingaka te. Biso don exemple na ye Liverpool ani bisa exemple ya banani ya batata to neni mpe olati varase ya Ferre Gola na Stade Martyr, tu incites Fally Ipupa. Mais wana emonani kaka on dirait Ferre. Te papa, jamais, jamais. Neti nga koleka na TV te boye nalekobaka imbécile ya Fally. Biso zwa ngai Liverpool, ozwi koko bawario, ozwi bakel mpela, biso toza ba imbécile devant Fally na Ferre. Biso toza ba imbécile. Oh. Oui. Bino nde boza toza ba imbécile devant Fally na Ferre, toza ba imbécile. Pourquoi oleka bofinga moto oyo Fally? Yaka nde elobake Ferre Gola le padre aleki Fally na champ. Ferre na miso toza, Ferre Gola aza le seul musicien congolais oyo aza na live, hein? Concert live eza na bavie ebele, eza ya Ferre Gola. Ozwa kuzika ya 45 minutes, eza bavie ebele koleka balive nyonso ebetama na Congo banda de soki de nani ya nani. Yaka lobela yango, yaka lobela Stade Martyr likolo ba imbécile ya Fally. Non, nga na oya nalobake Ferre na minute aza danger koleka Fally. Ferre aleki Fally na koyemba, Ferre aleki Fally na kobeta barumba. Oui, na ba imbécile ya Fally, Fally azaki zeng Fally, non non, nakosala yango te. Mais soki esali mpe ke un mosusu bureau ya Fally eporte plainte na Ça problème n'engage que wana. lui. Liverpool oyo incité Fally aza Ah. papa, aza responsable. Malobela Ferre. Même soki même nani te, pambo so alobela Ferre, nga mpe neti nga neti alobela Ferre, be Ferre ayebi nalobelaki te, naza fanatique, parce que biso baoyo tobénéficia mbongo ya Ferre te, me tobénéficia musique na ye. Naliaka nini na bénéficia na Ferre na musicalement ya na bino. Lokwanga na préféré na nga Ferre, naza na nga golo, nasepe na golo. Même tozwa na exemple, apesi Skol na Primus, ata ndo basala publicité na mwa moto asala publicité ya Skol, abi ebemba Primus te, yaka sa publicité produit na yo. Ainsi eza mabe me mpe na ngambo bandeko na biso oleka to baFerre mona namona habitude na mingi epa akoka warrior. Ah, leader ya nsima ya RTNC. Ah. Leader eza d'injure na bango na biso nyonso. Totika toyaka nde tolakisaka oyo aza danse na boye yango omonaka babiloko wana. Autorité mona bango komosenga excuse, soki ayemi mabe asenga excuse, excuse pour ma voix. Or Ferre Gola atika jamais osala yango. Yango nasa ndeko biso Liverpool, tosa mpe autorité morale ya baninga. Yaka alobake biso toza danger, toleki Fally na musique, loba yango. Mais toko aza merci, non, la nga naza contre mpe. Je pense que bagolo ebele bazalaki contre ye. Eh, biso toya te tofinga Fally mpo Fally etake mutu. Nga alingaka Fally etake congolais, mais nasala nde choix na ngai na bénéfice musique ya Ferre nde sepesanga na bénéfice na musique ya Ferre na wa Fally te. Mais etake congolais, etake papa, papa bana, aza responsable na respecte etake mutu. Mais na musique nde eza musique loya, nayebisa ke Ferre aleki yo wana. Ata na fa fa na Fally, nayebisa ke oza eloko te devant Ferre, Ferre aleki yo. Oh. Mais normalement teke Fally eza imbécile wana, ekomi mosusu. Eh, donc to respecte, to se respecte. Soki esali ke na minute oyo bawario batomboki na affaire wana, bakangi Liverpool, Injure, faut azwi mpena babitumba, babeti ye ya ezaka danger. Liverpool de tous les deux côtés, oyo Ah, afingi bosani. azomeki, oyo afingi fo ame so totaliki afingaki, bakangi amérite. So babeti ye. Fally aza congolais. Boso babeti ye Kobeta kaka komi mabe. bawario. Leta azali te, kobeta komi mabe, totina motu abeta be nga mpe nalobela, nalobelaka Liverpool tous les deux côtés. Ofingi papa Hervé mpena ebemba papa Hervé, bakokanga yo. Ofingi ebemba Fally, fo bakanga yo. So tomona mpena azomérite bakanga, me kobeta eza mabe. Soki ke bamoni ke leta asala mosala na so, afingi te, bakanga ye. Mo nde tokaka boya dani, toka badia lelo ya bamusicien wana msu nde naloba Ferre ayebi te, balobele ye mpe ntango ba Fally, Fally ayebi te. Lelo leko ofingi Fally, bakangi yo, etali Ferre na nini? Ferre baki Ferre atindaka, abengaki eke kende ofinga mutu boye to kuna Fally atindaki mutu boye kofinga Ferre boye. Non, toseke tosala musique, tocritique na bamusike, tobaki na miti oyo Ferre boye boye, Fally boye boye, mais toyaka teke oyo ebembaki ngani nani, ozaki ngani nani, okuta bomi nani oyo te. Toévite mpe biloko wana. Neti ngai soki nasinga mpena nayebi te, me ngai ndimi, ngai afingaka te, mais na retire exemple à suivre te. Jeune wana oyike andeko na biso gola, mais na cité, je crois na cité na émission ne moko, mais makambo aloba ngai mo esalinga malili. Mais pourquoi moto, moi, c'est-à-dire quoi, ayolakisa éducation baparent na ye na TV? Il faut tolakisa éducation baparent oyo bapesa biso ya bien. Donc ntango na TV cité balolakisaki ye moso ofingaka mama na ofingaka papa na yo, c'est oza gaulois vrai te, toza vrai ya mutu wana te, mpo un jour mpe soki oza na ye te, okofinga ye susu. Donc eza exemple à suivre te. Mpe ndeko wana mpena ameka mpe kobongisa, surtout soki oloba na nkombo ya Ferre Gola, biso bagaulois toa content te. Na pena neti toa pena content te. Alors bino mo bagaulois mpe bosiliki na affaire yango, peut-être bato bakokokanisa. Kosika, c'est trop dire. Tokosoutenir buzoba te. Ayaka alobaka, alakisa babien papa Herve so mpenza aza golo ya solo. Kompa mpe ya mokolo nango mpe conseil asukola deya na douche. Bapesa mwana ayebi na okota douche te, asukola mutaka libanda, c'est ça. D'accord. Denis Lessi alobi que Ferre Gola akosala plainte na papa lobela mamu, kolobela mamu ya ba prophète te, lobela mamu ba prophète ya prophète ye mona ba mamu alobela yango. Ferre akosala plainte ye église no piaka no liboso ye moko na ye loko abetaka piaka na église, angi bato nyonso babeta piaka. Bamoïse mbiye baotungisa oyeke banda bamoïse mbiye basala baéglise, bakoma beta baplein ya danger, bavele mutombo bawalesa ye perde moto akoma na liste. Donc vandi na yo na otanga kombo ya Jésus mbala ebele, otangi kombo Ferre mbala ebele na émission no yo prophète, soit disant prophète, mais a prophète a prophète a prophète a prophète. Voilà, lipasa akomi osala nga. Apesa nini? Apesa nde prophétie guerre à est esila camp po tondima pro wana prophète. Lipasa akomi osala nga sine, tokomi okende na biso deya na suka, tolingi toshite. Voilà, mot de la fin na yo. Ouais, rendez-vous eza moko le 24 juin. Pub déjà ebandi le pas d'abord da pub moko ya qualité, donc ya stade de Martyr, makambo eza. Donc Ferre lokwa nya te likolo na stade de Martyr nyonso epesameli biso. Donc le 24 ya bamama bato tout le jour wana koloba te nakela ngoma église eza te, wana okomi ocontredire Nzambe. Donc mokolo wana église ebeta esalama te o mutu mpe bandumba bokita na bakupe na bino nyonso, bajipe na bino. Le 24 biso na stade, bamama bokita ngomba le 24, tokuta na stade le 24 juin. Affaire bango basambela Nzambe baoya nde. Te papa, oh, yo mambo eza mambo Nzambe ti. Nzambe abongisango déjà ntango asala moke. Ferre Gola abeta le 24 mpe mambo ya Congo. Donc léopard obeta tonga mambo so ngamuta vite, ngamuta nani boya oyoka léopard, boyoka cour comme ça après stade de Martyr. Papa na biso bato baose su mvoi te, baoganga su te. Donc il apesi mbote na mila japonaise depuis la France. Pourquoi pas Lorette Misenga, Misenga Lorette, Lorette Misenga, Misenga Lorette. Numéro na nga eza kaka 084 40 88 612 ya na WhatsApp. Mosusu eza 081 79 85 9. Donc bakolo déjà, bakolo tshombo babotelaki tshombo ebikaki ndenge ezala, mais bientôt na grâce ya motu moko nabwakaki te, nasalaki te, mais awapia tshombo. Bino ba les amis de télévision, ba les amis de YouTube, babwaka wana YouTube osolaka te. Donc cette fois-ci na change. Oyo bo banda babwaka esu. Te papa, te kokaba kuze te oliponga mona zanga te, mais donc yaka pesa ye musaya opesa ope la maki. Donc la maki, c'est ça. Donc nayebi ke bato ya sika bakoya na grâce ya Nzambe, mais nabwaka des personnes wana pour nabosani sere nanga moto alakisa nzela western ya Salmi Ilunga na Italie ya ve Robert Mavuluka, Lorette Misenga, Misenga Lorette, Naomi la japonaise esili, président Dilon apesi mpe bamoto bato tout balinga tous les Gaulois. Donc nayebi ke prochainement tosala po taka pressé, faut kolonga tosama mosusu, mais prochainement toya mpena tobeta masuwa stade mpo mikolo eza nanu. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était le Gaulois du sang Otoyamba qui est na plateau, le chouchou des Gaulois. Et merci comme ça à la première dame de Orléans, maman Mami Wanza, et pourquoi pas papa Micha Micha de Paris, et pourquoi pas na maman Margaret na Sanza de Bré, bino nyonso botala biso, ba maman Yvette, ba maman Valérie, ba maman Émilie, donc bambote na bino, ba maman Monique, maman Solange, bambote na bino yango wana. Continuez toujours de s'abonner comme ça dans votre chaîne parce que vous ne manquerez pas des informations avec Danny Timanga. Toujours à l'attaque. Bye bye. Sambara kolima zapata bila kolikobo, sambara kolima zapata, vraiment bosabone. Sambara kolima zapata bila kolikobo, sambara kolima zapata, MGTV, sambara kolima zapata, mami mami wanza yoka mama mami wanza. Dani Timanga, vrai noko, vrai tanta Solabe, gauche droite te, alata na pantalon quoi. Au moins. MJTV, vitesse wapi. Abonnez-vous, abonnez-vous.